Ya biso candidat Mobutu Sese nzembo no yebi yango te. Yo oza na yo tika na célébrer nanu Fally Ipupa. Ah, non non non, stade Aigle toujours hein. Les 2 mai, les 2 mai. Ah non non, ça va chauffer avec Fally Ipupa. Ba Congolais tout. Ba mindele tout monde entier tokozala na stade de France. En tout cas émission na dédié yango na boss de boss. Et puis Fally alingaka te moto alala nzala. Ah, alingaka te moto alala nzala. Alingaka te moto asouffrir. Eza ndenge basalela Nzambe asalela ba lettre F. Nga pe lokwa Fayila seke na. Olingaka te. Ah, yo pe Fayila F. Okoti eh. Oyo toza na Fatshi Beton. Fatshi Beton. Felix Wazekwa. Fabrigas. Fally Ipupa. Fayulu. Fayulu aza na suka. Ye aza Martin, ye aza na suka. Ferre Gola aza pe F epai Ferre Gola. Donc le 8 octobre déjà bafongoli ba billets ekotekama. F le 8 octobre baye kosomba ba billets. Pai F Ferre Gola. Ebi Ferre Gola baotala biso feti. Ntango eza molai butu nyonso ya lelo. Ah, ah.